Merci na bino bato oyo bozolanda biso sikoyo vraiment na tranche na biso nécrologique, wapi epai oyo tolelaka na baye bazali kolela ya solo. Na banzi ete nayebisaki molongo mobimba mpe baabonnés na biso ya Océan du Congo ete wana toutaki kobungisa semeki wa biso mpenza, mwasi ya Soleil, autaki kotika biso wana Kinshasa. Ayaki mobembo mpona kotala ndeko na ye oyo azalaki na pasi mpe bakataki ye makolo nyonso mibale, kasi na choc wana asupportaki yango te, nde epai ebeye kokufa. Kasi lokola esengaki ete nzoto wa ye mozonga lolenge bana na ye balelaki ete mama na bango esengeli azonga. Kasi bandeko balandi, botala mwa bavideo lolenge kani elekaki bongo na bokundi ye mama Julie, mpe ya son âme, mwasi oyo mpenza ya bomwana ya na biso mpenza. Wana mwasi na ye babunda bitumba koswana. Efalaki pasteur Didier azala awa elongo mpo ete asala mwa témoignage na bango lolenge kani bazalaki vraiment. Mwasi oyo balobaka ke eza na libala ya koswana, ya bitumba, ya mwa mwasi na mobali oyo batimba neti mwa bayanke. Donc ozomona ke libala na bango ezalaki kitoko ti baboti bana na bango, kasi bafandi bango mibale tikino Nzambe ya lola akaboli bango. Donc bakokisi mpenza mobeko ya libala. Mwasi atali libanda te, mobali atali libanda te, bakobunda, bakoswanaki yanke malamu. En tout cas mama Julie, mpona kotombola ye te mpo ete akufi, azalaki mpenza mwasi malamu, mwasi malamu, ayamba basemeki, alamba elubu, babokilo na ye bakolia. En tout cas ezali bongo. Na banzi ete ntango bakutani na babokilo na ye, soki bakutalaka, bakolela, balobi: "Ah, Julie aye, kasi na mokili atiki libota boni?" Mpo ete famille ebele basila nyonso kokufa, libota etikali na mwa bato mike mpe mingi ya libana bana. Esengeli ete basi ya bandeko bazokóma bamama na biso, kasi ya kobungisaka boye eyali kosala mpasi makasi ya solo. Liwa ezali inévitable, ndenge balobaka lokota ya lifrançais. Eyali bongo nzela moko ntango tokokende, mpo ete moto na moto aleka na esambiselo kolandisama Romain 228, soki nabungi yango te. Balobi ezali bobele na nzela moko nde tokoleka na esambiselo na nsima ya liwa. Yango ngai nayebisaka bakongomani ete esengeli na biso mpenza tomibulisaka, esengeli ntango nyonso tozalaka pene ya Nzambe Tata, pamba te toyebi ngonga te. Tomilengele malamu, Nzambe toyebi mokolo te, Nzambe toyebi ngonga te. Mpasi na motema, kasi bolanda na lolenge kani elekaki bongo, toyebala kozonga na nsima. Ake mosala. Julie na nga, mama Julie, Julie na yo, mwana boye, mama yaya, yaya Julie na nga, mama komi ya solo. Julie, Julie koma na rose, Julie na nga, Julie, Julie koma na rose, mama Julie komelaka solo, mama Julie, Julie komelaka solo e mama e Julie, Julie na nga, mama Julie komela solo, Julie, Julie na nga, mama ya na ngai e Julie na nga komela solo, mama Julie, Julie koma okei, mama ya solo okei yo. Tokabwani na biso ya Julie, Julie, tokabwani, tokabwani yaya. Mayasi na ngai. Allez, oh, allez, oh, allez, Hosanna na Yahweh, yo Nzambe na yo tomboli Yahweh, yo pamboli Yahweh, na bongo ya Jésus, Nzambe na mawa, yo sunga libota, yo pesa makasi, yo taleli Yahweh, yo taleli Yahweh, libota etaleli. Ekoya mwana Nzambe balali bakoyamba Bayengebene bakoyamba ye. Ekoya mwana Nzambe banani bakoyamba ye. Bayengebeni bakoyamba ye. O esengo, esengo ekoya, mawa ekoya. Bazangi kondima bakozala na pasi. Bayengebeni bakoyamba ye. O esengo, esengo ekoya, mawa mpe ekoya. Bazali kondima bakozala na pasi. Yawe, bayengebeni bakoyamba. Alleluya, Hosanna. Alleluya, Hosanna. Alleluya, Hosanna. Alleluya. Tobeta maboko s'il vous plaît. Toyemba. Bato bakoboya. Yo bakolinga Satana. Bakolinga Satana. Yo olingi bato. Yolingi bato nyonso. Yo koboya moko te. Toyembi Alleluya. Nalingi Nkolo. Analingi Mwana Nzambe. Alleluya na Yesu. Alleluya na Yesu. Pardon. No, it's all right. Père, nous bénissons ton nom. Nous te rendons Let's des just stay there, please. Ça, c'est le jour où tu as prévu pour chacun de nous que un jour, nous allons nous retourner. Bisika toutaki. Yango Nzambe, beli présence na yo. Na oyo esika. Na kombo na Yesu. Wana tozokitisa nzoto oyo Nzambe. Na kati ya libulu oyo Nkolo, tobeli nguya na yo. Na kati ya esika oyo. Ezwa contrôle Nzambe. Ya nyonso tokosala awa na esika oyo. Na kombo na Yesu Kristo. Merci Seigneur Jésus. Merci You Seigneur. can bring down and when you put down, then you have Okay. the word. Pastor, we're just holding on for one second for the gentleman to come back. Arlène. Arlène. biso koliwa. Okolongwa na ngai te. Yosopaki makila. Thank you, gentlemen. Amen. Yes. Nous lisons Psaume 47, 1 jusqu'à 4. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je peur? Quand les méchants s'avancent, dévorer ma chair, ce sont mes persécuteurs et mes ennemis qui tombent. Seigneur, nous prions pour ce corps. C'est toi qui dis, Seigneur, tu es pour tes enfants. Nous n'avons pas peur de la mort. Quel que soit l'endroit, les lieux, la situation. Mais c'est dont nous sommes rassurés. Présence. Nous croyons fermement, Seigneur, dans nos cœurs, que tu as permis cela pour notre sœur, qu'elle puisse demeurer dans ta présence. Mais maintenant que nous voulons soumettre ce corps à terre, Seigneur, nous prions que tes anges campent autour de ce corps. Que ce corps, Seigneur, ne soit pas dévoré, ne soit pas disputé, ne soit pas utilisé, mais ce corps a été un sacrifice de bonne odeur pour toi. Nous prions, Seigneur, que tes anges campent autour de ces lieux. Nous prions que ton sang, Seigneur, environne ce corps. Dans le nom de Jésus-Christ. Tu as dit dans ta parole, tu es poussière. Tel que tu es venu, tu retourneras. Nous bénissons, Seigneur. Nous bénissons, Seigneur, ces lieux, ce corps, qu'il puisse retourner là où il était venu. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, nous scellons ces lieux par ton sang. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Vraiment wana bokomona ye wana bomoni foto na ye monene azalaki mpenza mwasi kitoko na banzi bokotala kasi mabele nde mokonzi bolandi mpe lolenge nini ekendaki bato bakobwaka bafulelo bato bakokende esali mpasi mingi na libota esali mpasi na bana na esika na ye mpenza bakokaka kotya moto mosusu te kasi lolenge oyo tolobaki na ebango ete liwa ezali nzela na biso nyonso ye akeya kozonga te biso nde tokolanda ye kasi biso tokotala makambo oyo ndeko na ngai esengeli ete tomilengele esengeli ete tozala bato malamu ntango yo okosala makambo ya boye ndeko na nga ntango okoyina moninga ntango mosusu na nzela na yo nzambe apermettre ye toboma moto ozalaki moto otelemaki lokola libaku na kati na ye tala yo akei na nsima na yango yo okozwa nini bandeko na ngai na nsima na yango ntango ye akufi bongo oganye eloko nini ndeko na ngai ozwi kaka lisumu ya pamba ozali kaka komema kaka mikumba oyo esengelaki ntango ya moto moto akufa atiki bana na ye bakabwanaki na mobali na ye mobali aza na choc makasi tiki no lelo nakokaka kobenga yaya na ngai te mpo ete namonaka mpasi wana ya molonga na ye ndenge bazala ndenge babanda kasi namonaka tosolola naloba na ye courage naloba na ye boye esalaka ngai mpinzoli na ntango yesu nalobaka yango mpamba te soki ayebaki ke mwasi na ye akoya kokufa alingaki andima te mwasi ya mobembo alingaki andima te bavanda kuna basunga kaka oyo na nzela ya mosika yango mpo omoni bato bayike bakoma mpe kobanga kozonga na bamboka na bango. Mpo ete bato ebele baya bongo, aye atikali, aye bongo kaka maladi, aye atikali, aye bongo kaka maladi, aye atikali. Alors vombe kutu afanda na mboka bapaya ke azonga. Kasi eske ezalaka bongo te? Liwa kololango Nzambe. Ngai oyo naza liboso na bino, soki liwa ezalaka na maboko ya bato, nde ngai boyebi ngai te. Lokola Nzambe nde azali bomoi, yango omoni ete bisika nyonso balukanga, batumona deja mabulu, basombaka badra, moto na moto akobongisa, ayebi ete lobi jufe ndele oseya kozala lisusu te. Kasi Nzambe asala nga dessin anime, ngai oyo liboso na bato. Liwa kolo nango Nzambe, bandeko na ngai, liwa kolo nango Nzambe. Kasi mabe eyaka, mabe eyaka, moto akoboma nzoto, akonyoko yango. Nzambe mpe amoni nabenda molimo mwa moto, mpo ete nalingi te lobi nango mabe eyaka. Kasi ntango abendi yo moto ozalaki scandale, nani ayebi makambo ekomela Yudasi te? Yango bandeko na ngai, na nzela ya komonaka boye, ezalaka mwa esika moko nateyaka bandeko na ngai mwa liteya, koyebisa bango ete ndeko na ngai, esengeli tobongolaka mitema na biso. Esengeli ete ntango okoyoka liloba ya Nzambe, mwasi, mobali, mwana, oyeba kotambola malamu. Mwana, tosa baboti bwa yo. Mwasi, linga mobali no na bolingo ya solo. Mobali, linga mpe mwasi wa yo. Kasi Biblia elobi na biso, mobali alinga mwasi mpe mwasi azala soumise. Mwasi koyaka na omission te. Soki lelo tokolela mama Julie po ete azalaki mwasi oyo ya soumission, kasi soki azalaki mwasi ya omission, ngai nakotia ye mpo na nini? Nakolinga te, nakoloba kimia ekotela ya na nga. Kasi ntango tokolela boye, ezali pamba te azalaki mwasi oyo ayaki na soumission. Ali mwasi oyo abakisaki eloko likolo ya mobali na ye. Aki mwasi oyo bakotambola na course ya bango, bakotambola Brazzaville, bakeye Angola, bakeye boye boye. Mwasi ya moluka, mwasi oyo azalaki grand esprit, mwasi azalaki atonda nzunzu, atiki eloko te, akotisa liboko boye, abaluka boye, abaluka boye na mobali na ye. Même moral alingaki te moto azwa mobali na ye, mpo ete bango na mobali na ye bakutalaki, soki omeki okuta ye na ye. Mais lelo, hélas, bakokisaki mpenza mobeko bya bango, babalani, bakamwisa mokili. Bato oyo mpe ya songisongi, baoyo bandimaki te ke libala na ekozala ti baboti bana bango, bakomi na mikili ya bapaya, bafandi, batongi, basali oyo bakokaki kosala. Mais hélas, ekomaki nano na ngonga te. Moto ayebi yango Nzambe, calcul ya Nzambe moto ya mokili ayebaka te. Akaboli bango. Ya Soleil, zwa courage, sala lokola David. Tosi tokundi, telema, pupola mabele, bondela, sukola mai, mpo ete bana bazali. Soki otie bolembu okokende, kasi bana okotika bango lolenge nini? Bana bazala bamibatela. Yo ndeko na ngai oyo ozalaka na besoin ke makambo na yo mpe elekaka na YouTube, ozalaka na posa ete matanga, fete, tout ça, okoki koyebisa biso, tokozanga te koya kosala ndenge tozali kosala ya bato nyonso. Moto no mpe akoki kokufa na poto, ozali na posa ape na Kinshasa balanda matanga, obengi biso, tokoyeba kaka kosolola mpo ete tosala tranche oyo tofungola yango na bato na biso. Yo mpe ozalaka ya Océan du Congo, ozwaka makambo, ozalaka mpe na posa bato batala Océan na bino, azalaka wana mpona korendre bino service. Pamba te tokutanaki pamba te, na kati ya bolingo ya boninga esengeli tosunganaka. Soki ozali na posa ete matanga na yo batya, obengi biso, tokotya yango. Soki ozali na posa ete bato na yo to feti to likambo moko boye, tokoyeba lolenge nini to anniversaire kosalela bino. Kasi bandeko na ngai, eloko ya malamu nakoki koyebisa yo ete Kongomani, na ntango oyo okolanda ngai na tranche oyo necrologique oyo totiaka yango na Océan du Congo, ndeko na ngai, yeba Nzambe mpe ndima Nzambe lokola mokonzi mpe mobikisi. Zalaka na kondima, tangaka Biblia, medite yango ntongo, midi, pokwa. Livre wana elongwa te na bibebola yo. Ezali ya solo mai ya bololo ntango ekokota na libumu, me soki evandi ebongwanaka na sukali ya elengi oyo ata mbuma moko te ekokai na elengi yango. Ngai oyo natelemi liboso na yo, nali fruit ya Biblia, nali fruit ya mbongwana, nali fruit ya Nzambe Tata. Ye nde potier oyo akopesaka nga forme mikolo na mikolo. Kasi soki otalaki nga mpe oyebi lisitwale na nga, okoyoka mawa mpe okoloba ete Nzambe azali na bomoi. Ekosala yo mpe esengo lisusu ya koloba ete nous sommes combattus mais jamais abattus, mpo ete Nzambe azali. Komba soki eye te, ndenge nini yo okoyebaki ozali na Jehova Sabaoth te? Soki makambo eye te, ndenge nini esengeli scandale eya me ekomela yo te? Parce que apesi biso pouvoir, mais pouvoir wana apesaka bobele na baoyo bandimeli ye, baoyo batiki temple na ye ezala bongo temple na ye, azala na kati. Mpo ete balobi nzoto bwa biso eyali tempelo ya Nzambe. Kasi ntango yo okobebisaka nzoto na yo mikolo nyonso, ndeko na ngai, yeba ete ozali kozongisa Yesu na ekulusu. Ntango oyo ozali kobebisaka nzoto na yo mikolo nyonso, ndeko, yeba ete ozali komiboma ebele ya bato oyo esengelaki babika na nzela na yo. Yango ndeko, esalengeli ozala keba. Okoki komona motu mosusu otelemi boye, me bato nyonso na ye libota na yo bayaka kaka pene na yo. Soki olobi bato basepeli, soki olobi ozala nango te, me bandeko bakoya. Oali na elembo ya kozala mokonzi. Kasi yo moto ya bongo, mpo na nini ozali kotika komibebisa nzoto na yo na bitambolatambola, na bilialia, na bikendakenda, na bisalasala eyali na ntina te? Nzambe azali na nyonso, aza multifacial. Soki ozali na ye, okokufa soni te, ndeko na ngai. Soki ozali na Nzambe, okokufa soni te, ndeko na ngai. Bisika nautaki na ndenge Nzambe azongisaki ngai awa, kasi nayebi so nazwa humiliation oyo mokili eyebi, bapasteur na ngai bayebi, na bato bayiki ba Victor Umba, bapapa na babenga nga, molimo na Nzambe ekoloba na bango, naza boto na Nzambe, nabunga te. Nakenda bisika ebele, bato ebele bakobenga nga, kasi nazwa humiliation oyo ntango yo ndeko na ngai nano omona te. Mais lelo nakoyebisa o nano esili te, nano Nzambe asilisi te, mpo ete nazali elembo oyo ekoya ya kokweyisa ebele mpe ya kopikola ebele. Tanga Esaïe 60, okoyeba ntina na ngai ndeko na yo nazalaka liboso na yo, okoyeba mpo na nini nalobaka boye, okoyeba mpo na nini nasalaka boye, mpo okoyeba valeur ya Nzambe, okobongola motema, okotika lisumu, okoloba ete nalanda ocean mpo ete azali elembo la Nzambe. Nzambe akosaka te. Nzambe akosaka te. Moto azali na lokuta, hasard epai ya Nzambe ezalaka te. Hasard ezali ya moto. Yo ozwi libaku ya kolandaka nga boye, ezali mpo ete Nzambe aza na posa na yo. Ozali parmi bana ya Israël oyo esengeli Nzambe abikisa, oyo esengeli bamona monene na Nzambe plutôt. Kasi ntango yo okotaka na kati ya divergence ya baloki, tala ndenge obungaka. Yako na libota na nga, yako na bato nyonso mpe bazolela lelo. Nabeleli Jova Sabaote abunda etumba ya bato nyonso bazali na mikakatano. Nabeleli Jova Rafa akende kokota na bamaladi nyonso, apesa guérison. Nabeleli Nzambe ya Lola aleka kokota mpe abundela biso bitumba na makambo oyo ezali kosalama na nzela ya bakisi oyo ya mabe, bato balingi koboma mokili mobimba mpo ete na likambo oyo etali bisengo bya bango moko, Nzambe abebisa misala bya bango, mpe tika ete moto na Nzambe Tata etumba misala nyonso ya Satana. Bato nyonso oyo batie bango na programme ya kufa, bato nyonso oyo bakangi bango mpo ete bamona bolamu te, nabeleli Nzambe mokeli ya lola mpe mokili, Nzambe oyo ntango atelemaka na force na ye, puissance na ye, moto ya mokili akokaka kosimba te. Ntango ye atelemaka, milimo nyonso migumbamelaka ye. Nzambe ya Jean de Dieu Mwambi Kadima Mulaya, nabeleli oyo na ntango oyo otelema, ozikisa misala nyonso ya Satana na tous les quatre coins. Nzambe ya la gloire de l'Éternel, Nzambe ya pasteur Didier Lompinga, nabeleli okele kotumba nyonso ya chanda, ya buloji, ya mopongo, ya molenda. Tika ete bino nyonso bozwa kimia, mpe kimia na libota na ngai. Bandeko nyonso bokolela, nazali na bino kolela na bino elongo. Bisika biso bozali, Nzambe akobondisa bino mitema na bino. Molimo Mosanto, Molimo na nguya, Molimo mobondisi akobondisa bino. Babeli nyonso, bisika nyonso bozali, toloba na bino ete Nzambe nde mokonzi, mosusu azali te. Nzambe nde mokonzi, mosusu azali te. Nzambe nde mokonzi, mosusu azali te. Simba esika okoyoka pasi, belela Nzambe na yo, zwa mai, tia mwa mungwa, tia na esika wana, bengana milimo nyonso ya Satana. Nde tokutani na bino soki Yesu aye te. Merci encore une fois la Kabouya, l'homme plus on échange pas l'équipe qui gagne. Merci de notre corps de la terre Dacosta Mundele El Campo, Dieu ne m'a jamais. Merci na Pape Dieu, directeur recherche stratégique et pourquoi pas Sango Mokonzi Parabe Miso Babiso. Quant à moi, je vous dis bye. On se retrouve à la prochaine. Que Dieu vous bénisse.